HP Media, la chaîne qui vous édifie. Tant papa coaching na vandi skona mwana yeba kezo hôpital général ezaki hôpital général na biso a mala vai na mwana ndeti libanda na mwana ngamukiwa na kuyende mwana ba tuzaki ne ya na vai ne libanda papa coaching na kati kuna ake remplacer nga tant yazo kende pa kende ba kutala kozwa résultat scanner kaka nde nzamba la kisenga ake kuta deja ba médecin o ya ba stagiaire wana ba médecin bango moko bakeda kozwa deja kade nzamba la kisenga ye muka kiti wana zotinda ka ba ordre batu bazo respecter ba ordre ba médecin na bango moko bake koluka résultat ya scanner papa landi ko aputi ko de ba o matana ba médecin ebele ndeko zanga nyonso me kozanga nzambe ti donc ba médecin na bake kozwa résultat bazongana donc bazongana ngo bakuta ina papa mo chango déjà balobini ba non to même pas médecin chef ba kena ngo na bureau médecin chef donc ba continue na bureau médecin chef papa alandi ba mo pe ni médecin chef alobi ka oyo ezaka moko yo umisa te tala scanner mwana ndinga za kwazaki na bibo ya kati ya mtu olanda malamu bibo ya kati ya mtu bibo ya na kati ya mtu kuna bibo ebimaka na kati ya mtu siko depuis tozaki na ndako yoka bibo na deje pasukaki yango ba réaction na nyonso pe salamaki donc si tovandi na ye bien aimé dans le Seigneur koto toloba penza amen tozongisa matondo kanja ti tovandi ne toyene biso na hôpital wana 10e jour mwana na bibo pasuka na kati ya mtu batofine soit pe parti ndambo ya cerveau mais muto opema cheka nzambe te cheka nzambe te imagine biso tozalaki pe na mbongo te tozaleka na nzambe yende le milliardaire muta bambongo ya bambongo baleke na bambongo bazali yende mutu tozalaki na ye donc médecin chef wana atelemi kandi nzambe alakisanga ye moko alati poma mutu moko mbongo ayebisi papa mwana omoni ndenge kao baopere mwana lelo kaka lelo papa bimi mbango kuna na bureau médecin ayo omona ngai alobi mama tala makambo malade batrouve mwana mais lelo kafo baopere yokanga mpe wana siko bonzoto elingi esala yokanga no nzambe na fwa mpe katoloba nzambe nga mwana ngai eloko akoki kokomela ye te opération na nzota mwana ngai ezala na place te natala boye nzambe alakisinga sini moko asala alliance na ngai alakisinga sini namitala naza na contrôle ya nyonso servante nanga kobanga eloko te nga moko nzambe naa na contrôle navandi kimia papa azongi kuna na bino azongi kuna na kati hôpital ntango azongi papa yebisi médecin alobi nga naza ya mbongo te mwana na nga ndenge eza boye kopesanga kaka mwana na nga nazonga ne na ndako na paster médecin yebisa alobi oza paster bato baza na mboko na bango bayebi mwana azali na clanges te aza mpe na acte de naissance ya botama te po abotama ye na kishasa tosalela ye mpe mikanda awa te mais la chaîne qui vous édifie. La chaîne qui vous avant tout banda nyonso totika mongolo maboko nzambe tobondeli éternel Dieu des armées Dieu kotika mongolo maboko na yo Jésus-Christ soit contrôle la nyonso na témoignage oyo ezala tisa kuédifier peuple na yo na kombo na Yesu tokusi mosika oyo nyonso ezoconfesse kombo Jésus-Christ de Nazareth ezala nde sans effet. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen, amen. Et on continue. Témoignage na biso ya mwana. Témoignage na biso est dans le livre ya 1 Jean, et dans le livre ya Jean, chapitre 11, verset 4. Nasukaki place nini oyo basaki mwana berzame nyonso na oyo batiaka empirique spirituel nasukaki place wana lelo par la grâce de Dieu naye kokontinue yango
Bon, ntango tozalaki na hôpital ezalaka tosambela mpona papa moko boye azalaki médecin bando travaille na même hôpital wana. Na moma wana nde nalobi ke tozalaki su na mbongo te ka mbongo tolula mwana hôpital ezalaka papa wana nde moto bande kosoutenir biso na kosomba bakisi na examen tosalaka baradio tout ça mais maladie bandomonana te. Ntango nzambe ayo osala kolongola périque spirituel wana na ngolu ya nzambe ntango périque spirituel elongwe nde papa koti lisusu mabondeli oyo tosaka liboso tosilisaki onga nasaki ya sek papa bandeki kokata na 18h. Après papa ye kokota mabondeli mosusu ya 3 jours encore ndeko bo eskize boloba makelela eza Afrique bavoisin kuna baosala batravaux na bango na ndenge na sikoyo tovandaki papa koti mabondeli kane nazoloba oyo eza lisupe moko ya bekole oyo nzambe alekisaki nga. Hôpital eza endroit te nde nazorepeta yango nde nalobaki mikolo toleka. Hôpital eza endroit te okei ozobia na yo ozomela ovandi ndire eza fete. Hôpital ezalaka place ofo ozala concentré parce que hôpital eza mpe monde oyo bademo baoperaka makasi na kati hôpital. Nde na kozala na kati hôpital wana eza mpe na bamakambo ebele nzambe atalisa ngai mpe na bandeko mosusu nde bayaka na bato na bahôpital mais na oconseille peuple de Dieu soki oza na kokende hôpital avant kende nao na motu na hôpital meme yo moko meme mwana meme ndeko oyo ezaki babengi yo comme soutien mpo bandala nao na prière boprésente nao na maboko ya nzambe bobondeli nzambe aleka na kobomba corps ame esprit ya ndeko na bino avant komema motu na hôpital. Nde tozalaki wana na papa totikaki nzambe te tozalaki toujours na baconcentration papa kolala nga mpe naye koremplace komoko nake kolala na hôpital wana papa koti jeune prière na ye lisusu mpona 2e fois akoti yango sikoyo na bandeki kosepare tobandeki kosala bato soki papa alali ndako nga nalali na hôpital soki papa alali na hôpital nga nalali na ndako donc tobanda kosala batour parce que na ndako osi tozalaki na bana mwana moko ya mokie na mwana moko ya kokola mwana liboso na mwana 3e tode na bango bazalaki na ndako. Sikoyo mama faki na jouer des rôle mosusu fo komotive oyo mwana natikaki na ndako bana natikaki na ndako donc na bandeki kolakisa attitude moko te ke naza kuna problème. Donc eza mpe moko oyo eza mpe parmi bekole spirituel oyo makambo nzambe alakisa nga soki oza na problème oza oblige te mokili mombe baki oza na problème na yo po esalaka makambo epertibe ezaki soki oza na problème olingaka toujours mokili mobimba emona yo toza na problème. Eza mpe conseil oyo attitude oyo mwana nzambe oubien mosala nzambe akoki kozala nango eza bon koluka aide na bato eza mabe te mais aide asolo euta tobandeki kosambela siko mokonga nakela na hôpital ntango papa koti jeune wana akoti lisu jeune wana ya 2e fois jeune nga nasalaka moko ya sec 2e fois nakota jeune siko ntango nga nalali na hôpital nake kosurveille mwana na hôpital nzambe abandi korevele nga alobi nga naza nzambe aye na hôpital ye moko aye na hôpital namoni azopesa kaka baordre wana azopesa bato bazotosa baordre wana awapesa bato namoni vraiment un homme ayepa na corps ya bonzoto mais azalaki vraiment influent donc azali moto ya mbongo vraiment ye azopesa kaka balwa bato bazotosa baordre naye bazosala yebisingalima servante yayebisaki oke nga naza na contrôle toujours mpona malade ya mwana naza toujours wana nga na permettre situation oyo ekoma kotala bato te oyo bazoloba kotala ndenge bato bayebaki ke ozosalela nga bazoloba kotala bango te bino kotalelaka nga nzambe ntango nzambe yabisinga mpongo anazalaki vraiment na esengo parce que bible ezalaka ya kofungwama na mbeto ya mwana na bible ezalaka ya kofungwama e bato mosusu mpe babandeki koya bato mosusu bandeki mpe maladi mosusu bandoko ya bazoyeba yebisi papa babi omoni makambo eza ya mwana
kosala nzambe moko te aya kobimisa bino na situation makambo oyo eza kaka bino moko nde bokosambela nzambe nde nzambe akobikisa mwana bino na likambo nde mwana azalaki na basymptome ya kufa na nyonso ntango nabimaki na première gene na biso mwana akomi kozonga elongi vaye komozonga pa ya normal ya bomo vie ekoti na nzoto ya mwana epe eloko moko ezalaki wana soki mwana akomi koconfiske akomosala kangama soki bainfirmier baye batuni nga na so badokter wana baye batuni bainfirmier mwana nga nalobi ka te sava aosala eloko te wi alali aza bien donc na banda oyo assurance ekomba komoloba o mwana parce que mwana asala ye deja wana tokomi deja na 7e jour na biso hopital bakomoloba ke mwana oyo azolamuka te azosala eloko moko te ezosenga kaka siko tosala ye tokoti ye basonde kwaliaka na nzela basonde nga na papa na ye toteleme likambo wana papa alobi te botya mwana nga basonde te po depuis toza maladi emonana te siko basonde yango botya ye na ndenge nini oyo bino moko kosigne deja intimidation ya bamedecin bino moko bokosigne deja so likambo eli mwana oyo ezali so part na biso te koma part na bino moko biso tolobi likambo moko eyela ye te biso mpe basonde na nzoto ya mwana biso toboyi kote na tozalaki ferme basali mwana radio bamoni eloko baye kosala scanner nzambe aye kotushe motema papa na nazoloba oyo tosambelaka mpona ye comme aye kotushe motema na ye aye komona na mbongo ntango papa akoti 2e fois na ye akoti ya gene aye komona na mbongo ntango amona ye na mbongo basali mwana scanner normalement ebimaka mokolo wana po basalaki scanner ya motu scanner ebimaka le même jour mais wana papa akoti 2e journée siko ya gene na ye kuto biso siko na mwana kuna esalaki biso deja 8e jour oyo mwana azalaki toujours na hôpital wana basali scanner tozeli résultat ebimi te 3e jour ya gene bien aimé 3e jour ya gene ya papa nga siko nalala na hôpital eti scanner ebimi te mais normalement scanner ebima mokolo wana bato yango balusi papa akei na ye wana 2e jour 3e jour ya gene siko ye alala ye na ndako nga nazalaki na mwana na hôpital nazobondela hôpital bien aimé dans le Seigneur eza endroit ya olala bapongi te eza endroit so okenda motu maladi yo oza garde malade kolala pongi te bondelaka prier sans cesse nazobondela wana nzambe deja asirenga nini yebisi bino alakisi nga deja ye moko akiti un homme riche azalaki na bato apesaka balwa kaka apesaka balwa bato wana bazotosa nyonso nde 3e jour wana ya gene na papa esalaki sikoyo 10e jour po akotaki gene ntango mwana asali akotaki 2e gene na ye ntango mwana asali 7 jour na hôpital donc 8e jour 9e jour jusqu'au 10e jour nango asisi sikoyo gene na ye 10e jour mokolo siko asisaki gene tovandi nga nalali na hôpital ya ye ninga sikoyo mwana sikoyo imagine mwana oyo aliboso fa kende ekole oyo mosu ya misato papa so aye na ye na hôpital abenga na telefone nga na bimi po toanda oboyo okotisa mpe mwana aza maladi te ya moke tokotisa na hôpital spirituellement parla eboye mpe na boye mpe ezala mpe bien te ndenge nga nayebi nde tokei anga na bimi papa koti ayebisi nga lobi nazwi mwana ayebisi nga lobi ovanda kaka anga nakota na état non résistant wana ya scanner nayeba réponse ebimi nini ntango papa koti nga navandi siko na mwana yebaki eza hôpital général ezalaki hôpital général na biso a nga navandi na mwana ndeti libanda na mwana nga moke wana mwana oyo bazalaki ne ya moke navandi ne libanda papa akoti na kati kuna ake remplace nga ntango ye azokende po akende kotala kozwa résultat ya scanner kaka nde nzambe alakisi nga akekuta deja bamedecin oyo ya bastagiaire wana bamedecin bango moko bakendaka kozwa deja kaka nde nzambe alakisi nga ye moko akiti wana azotindaka baordre bato bazorespecte baordre bamedecin na bango moko bake koluka résultat ya scanner babalandi bango akuti bango deya baomata na yango bamedecin ebele ndeko zanga nyonso me kozanga nzambe te
donc ba médecin wana baki kozwa résultat bazongana donc bazongana ngo bakutai na papa mobosongo déjà balobini babi non tomemiango epa médecin chef bake nango na bureau médecin chef donc bakoti nango na bureau médecin chef papa alandi bango mpe kuna ye médecin chef alobi ka oyo eza ka moko ya owumisa te tala scanner mwana ndenge aza gwazaki na bibo ya kati ya mutu olanda malamu bibo ya kati ya mutu bibo na kati ya mutu kuna bibo ebimaka ye na kati ya mutu siko depuis tozalaki na ndako yoka bibo wana deja epasukaki yango baréaction na nyonso mpe esalamaki donc ti tovandi na ye bien aimé dans le Seigneur koto otoloba mpenza amen tozongisa matondo ka nzambe ti tovandi ne toyene lisu na hôpital wana 10e jour mwana na bibo epasuka na kati ya mutu batofine ezwa mpe parti ndambo ya cerveau me mutu apema soyeka nzambe te soyeka nzambe te so imagine biso tozalaki mpe na mbongo te me tozaleka na nzambe ye nde le milliardaire mutu ya bambongo ya bambongo po aleki na bambongo azali ye nde mutu tozalaki na ye donc médecin chef wana atelemi ka nde nzambe alakisanga ye moko akiti alati bongo mutu moko ya mbongo ayebisi papa mwana wape moni ndenge ka baopere mwana lelo kaka lelo papa bimi mbango kuna na bureau médecin ayo omona ngai alobi mama tala makambo maladi batrouve mwana mais lelo kafo baopere yokanga mpe wana siko bonzoto elingi esala yokanga no nzambe nafua mpe katoloba nzambe nga mwana ngai eloko aboye kokomela ye te opération na nzota mwana ngai ezala na place te natala boye nzambe alakisinga sini moko asala alliance na ngai alakisinga sini na hôpital naza na contrôle ya nyonso servante nanga kobanga eloko te nga moko nzambe naa na contrôle navandi kimia papa azongi kuna na bio azongi kuna na kati hôpital ntango azongi papa yebisi médecin alobi nga naza ya mbongo te mwana na nga ndenge eza boye bopesanga kaka mwana na nga nazonga ne na ndako na pasteur médecin yebisa alobi oza pasteur bato baza na mboko na bango bayebi mwana azali na clan geste aza mpe na acte de naissance ya botama te mpo abotama ye na Kinshasa tosalela ye mpe mikanda awa te mais ezali likambo kamwa médecin chef wana lo papa lobi siko awa déjà temps oyo tovandi toconsommer de la facture siko tosala nini mpo na facture wana médecin esabi ayebisa bi omoni facture yango asupprime yango abi facture oyo awa eza ekutu ntango ekutu su te eza lisu na compte te faut batransmettre na hôpital batransfert ye na hôpital mosusu parce que hôpital oyo biso tozalaka médecin aopéra motu kuna azalaki te normalement médecin oyo aopéra motu na gamoi bazaka deux médecins mpe ntango médecin chef wana azosola na papa déjà ye moko acontaktaki médecin oyo azalaki dispo parce que bazalaka deux moko azalaki te azalaki na étranger moko moto azalaki dispo ayebisa bino na ka ya mwana moko moke ya tino bongo biso bafartire wana assurance ekofuta yango mais mwana azali mpe na carte ya assurance te azalaki na elo te mais médecin abike aza faut kosauve vie ya mwana atelemi obi faut vie ya mwana okosauve onka lelo e na maboko fo ambulance ebima na hôpital général wana ambulance ebimaka na 15 000 francs CFA biso nga moko na papa na nga mama nazalaka na 2000 ana mpe eloko olia na ndako bano totikaki ezalai te ka mobimba na mosuka ya mwana nabombi mpe ka 2000 nanga ndeko na obi papa o nzambe atiaka kwa soutenir biso nde papa wana abimisi 7500 francs CFA ya azalaki nango babimisi na donc mwana biso abima na hôpital ana mpe nde bakonta donc balibera bato nyonso na sala ane ya urgence bavida sale mwana atikalaka ye moko bamédecin babima na nde bakonta na 1 2 3 batomboli babima edembe hôpital wangu babime na hôpital mosusu nga nde nzambe ayebisanga bien aimé dans le Seigneur boyoka foi oyo nzambe atia nzambe soki osala no likambo osentir douleur wana vraiment te nga naza témoignage vivante na santa vraiment douleur donc surtout ntango mosusu nzambe abisinga alobi ke
tant ngana ngana paniquer singa lobike nazana contrôle ya nyonso la singa signe d'alliance à salananga azwa ki na kimia papa bazwi na médecin na oyo abande ko soutenir biso medena ni ndeko oyo prébi oto ko benga oto sambelaka pona ya mona loboko nzambe na zela biso abande ko soutenir na mwa musolo yebe tellement zaki mutasala à l'hôpital na tozaki e pa koti na ambulance na mwana akei papa pe tellement za corps médical te azwi ka taxi e pa koti na taxi mususu uya la ngaku na azwi bis direct na zoni na ngala ndako nazomi na ndako na tie badoration na lambi fufu na ngai zepe na pondu na ngai ya olala na ndako chauffe na banzolia aliela nga esalama likambo esalama le 4 décembre 2019 le 4 décembre 2019 mokolo baopera mwana ngana azomona ngana ndako mabandi kolia papa pe baninga bakendaki wana ntangoka bakei basengi bamakila pourtant bakei basengani caution ndenge ezalaka ba baopere mutu na bino po kopesa quelque chose toyebi biso nyonso mais ya mwana na biso basenga caution te basengi kaka identité ya papa apesi kombo na ye complete ke papa mwana babisinya sili bake na mwana bakene direct na urgence hôpital ana mususu papa bayebisi akeluka makila nzambe asali ka ndeko toyebiso pate oyo tozoloba bande kosoutenir biso wana mpe abimisi ye mpe quelque chose azalaki nango mpona kosomba makila apesi papa kene ye koluka kokesomba makila na hôpital mosusu papa zonga na hôpital na makila aya akuta dia mwana baopere ye bien aimé dans le Seigneur biso topeka na biso te stress ya kozala libanda bazoopere mwana bino na kati donc papa ntango aozonga na makila wana akuti da baopere mwana babimisi sera na munene wana tofi na katikati badeshira ye 4 places encore opération ya garo bakata na mutu 4 places bakati ya 4 places bafungolaka bakelakisa papa mwana ne batia deja mwana na réanimation photo bozomona wana eza photo wana soki aza na kati ya rea mais photo wana papa azwaka ngo parce que nga naza nakendaka te nga natikala na bana mosusu na ndako ngai nasengi papa na bi papa kangelanga photo mpona monaka meme mwana na ngai nda azwaka photo akangi wana mpe akangaka ngo na mayele akangi photo wana akuti mwana ele wana rea alali papa yo ozonga na ndako na 19 Nala tuni na obi ni nesi na ko mais déjà ba opérer moi na makambo songa ba opérer déjà ba opérer ba tisi dia ba tofina maza toujours na nini na réanimation azo nano azo réagir te loko tazaka mazo pe mama za kifu na rea to le papa le menga siko kuna place on les autres na yo na kola la tezonga kuna ka zonga ka na ko zonga kuna ndenge ni na rea mutala la ati to vanzi lobi nango papa kei deuxième jour mwana zaka na rea okotaka na ba air oeza koketala maladi wana ngala kenda te ngala yebisa nzambe na binzambe nga mukono okende mukonga na okeno hôpital ane mukonga na opimisa mwana na ngana ozonga ne na ndako nazaki vraiment ferme wana vraiment na prière na mpona zaki na silence makasi non na binga mukonga na okende yaka mukolo na ozwa mwana na tozongi ne ndako na vande na aka na ndako naza na ngana kimia na bana tozo nazosala na ngana keluka lisusu ndenge musala nazali na ngana na ndako nde papa azokenda ozona troisième jour papa akei ntango akei na rea boyokamaka mo troisième jour esala papa akei kotala mwana na ye na rea anga na olalaka libandaka lelo na ozonga te infirmière moko nzambe akoti ye na kati ya réanimation azalaki likolo wana na gare eyebisi papa lobi oza pasteur papa lobi wi so oza mosala nzambe ato mibombi nzambe akofunda yo bato bakoloba oyo ozali atuna oza mosala oza pasteur papa lobi wi naza pasteur abi lelo ozolala na mwana akotisi papa na rea incroyable likambo wana esalama te mais na nzambe na biso ekomaki possible papa lala na kati ya rea na mwana
balali na pembena infirmière pour papa le bien infirmière ye pour balala na ka papa tu ne yo lali ka o pona bime yo mosala nzambo za déjà osala ngaya za ngana problème obama ndine yebike nzambe no za makasi papa alali na osala dama zo sambela ngaya na ndako boyo ka révélation nzamba la sanga likambo ya réanimation so ntana katala eza lokola bamomi ndenge ezala tomona badesina bamomi adoki coque ndeti ya momi wana nde ezalaka nde bongo namoni mo sikoyo epasuki efungwami mwana nga bimi na kati ya coque wana nde papa mpe kuna azosambela nzambe ayekolakisa ye kuna mwana azongi normal alongwe parase sous paralysé takomi koloba wana nzambe olakisa papa na vision ntango ye azobondela na kati ya sali ya réanimation ntango alamuki amoni mpe mwana asali esini ko liboko ya mwana ebouge ebisa infirmière mwana nanga bouge abi wi mwana na lelo vraimen asali mouvement awo dieu soit loué infirmière ana alobi mwana afongoli miso apesi papa na ye sourire akomi kotala maolobaka ati infirmière atuni papa atuni infirmière abisi papa wabi ndenge siko akomi boye fo sombela ye bagato na bayaourt amela bagato na bayaourt po déjà na tomoni de évolution na ye bien depuis 3e jour wana mwana biso akoma ekolia na kati ya reya mais 4e jour papa azongi kuna alukaki enolala oya babi mutu awa abi ngai lobi nalalaki babi jamais okosi oza lokuta bebisi babi oza lokuta awa mutu alala te abi ngai lobi nalalaki nango babi okosi donc esengelaki 3e jour wana azala na kati mpo nzambe azalaki na makambo ya koopere kaka na ngonga wana na mokolo wana kaka nde kosala mwana ye kosala 7 jours na rea basali ye sous scanner mosusu bofo babimisa ye na sale batinde na sale mpo aza esu rea eza place bato baliaka te bamelaka te banourira bango par bason mais aolia aomela aoseka asoki olobine likambo aocomprendre papa tuni oyebi nga abiwi aocomprendre aotia basine na motu abi te eza esu place na ye te eza esu place na ye te notre dieu est puissant babiye place na ye komi fois kende siko na salle d'observation asala baséjour na ye mais nyonso tu toona oloba na bino alobaka te azalaka infirme et donc panzi moko wana aza toujours paralysé d'un côté droite babimisi bango bapesi bango chambre ngai mpe nakendaka hôpital te parce que hôpital yango mpe ezalaki su mosika makasi na ndako ngai mpe nakendaka te ekomi bavandi na sali wana neti 2 jours 3 jours okoyoka no likambo une semaine mwana na yo baopere avanda na réanimation kenda otalaka moto te histoire vraie parce que nayebaka oyo nga na okezwa kuna aza mwana nanga ozala ya bongo to nazali na panique morte depuis nzambe asiranga nazalaki na assurance ya nzambe 7 jours babimi bake batie bango na sali basali encore scanner babi non opération eza bien réussi médecin na opéraki meme ayebisa bi papa mwana ndenge aza boye aza kutu ndenge eza wana fo bakoki kobomba ye soki makambo azongisi bamuvuma na ye nyonso akobanda na école opération na ezwi risque moko te parce que eza juste nettoyage tolongoli bapi tout ça tout eza réussite batie bapesi ye sale akomobana na sale babimisi sikoyo fartir balobaki leta moto akozwa yango tana nde nzambe abekaka mpo balongole maladi médecin pitala oyo tozalaki en chef alobaki ke assurance maladie ekozwa ntango sikoyo baopere makambo esili ekomi abima na rea bato assurance baye batuni a de naissance mwana aza gabonaise te mwana gabonese te ntango abimi akomi na sale mwana gabonese te batali aza na assurance maladie te assurance ekomi makambo biso tokozwa mwa charge te makambo ekomi makambo so bango mo fo baluka mbongo fo bafuta hôpital lopo baza bapaya mama aza moto aa te papa aza moto aa te bango mibale baza bapaya mwana deya mwana maladi de elongwe bapesi sale baovana sale ekomi sikoyo
soki papa alali mpe fika tozongai toujours rythme na biso siko chance ezalaki na hôpital oyo ya mibale kuna bapesaka biloko bazwaka mwana en charge bazwaka malade en charge na kolia na ye badessert makambo nyonso oki bazwaka en charge wana bango babimisaka na partir avantage nde siko ezalaki yango so ezalaki okende lisusu kotikile biloko po ntango mwana malade elongwe mwana akomi kolia na ndenge adeka siko so ezalaki fo kende otikele biloko tozali na biso mpe na makoki wana te mwana lelo témoignage par la grâce de Dieu toujours continuer en gros vraiment lelo ils ont la suite en gros vraiment fait dans deux années lelo numéro ya servant de l'éternel ils ont plus 241 62 85 13 75 plus 241 62 85 13 75 na suka numéro na ngai yango wana bato na bacontacte mais on continue témoignage non si ça le par la grâce de Dieu ngeko kosala ke bakomi na salle na troisième jour ya salle nga siko na lati siko na bilelo na kebimisa mwana na hôpital donc na osambela nazo intercéder na butu po nango na opondela nzambe nazo intercéder na opondela nzambe ayebisi nga boye abi eza na bato mo baza na salle ya mwana na yo ya na ba vieille femme moko baza na salle moko na mwana na yo baza na misala mabeta bayaki na babiloko nga nzambe na olongola bango nyonso tu na ovide bango tu po mwana na yo azala seul po una pe mokolo yango po biso tokende papa wabina ntongo baévacue donc baévacue couloir mobimba babimisa bamaladi nyonso etikali kaka na mwana totikali kaka na mwana na biso ye mo kaka tikala na sali wana donc bainfirmière nyonso tu bando yo osalaka mpona mwana po batiaki mpe na opération batiaki basonde mpona kosuba tosala donc bainfirmière wana nyonso tu mpo bandeki kosala kaka mpo na mwana me baparent baa na eloko te bando osala ngo kaka mpona mwana po tozalaki na nzambe oyo aza na nyonso bandi kosala toza wana nga mpe nakomi koya na escomede ndeko tozoloba infirmier oyo asutenaka biso wana ye ngala na ye deja esilaki na hôpital ta ya bando osala ye ntango tokomi na hôpital mosusu azalaki lisusu na nguya te ya koya kointervenir kosomba bakisi mpo histoire na ye esuka ye kaka kuna ye akoka lisusu kocontinue te donc na makambo na domaine ya makambo bonzambe eza bongo eza na mutu mosusu nzambe akopesa bino po azala na bino ntango molai me mutu mosusu nzambe atindi ye kaka po asala bino bolamu oyo likambo bino boya nango mposa oyo boza incapable me nzambe azwi corps ya mutu wana po asoutenir bino donc kote wana na oloba bongo asukaki na ngambo wana parce que na hôpital oyo tokendaki babengaka yango hôpital militaire banyonso batrabaya mpona baba militaire bachef nango baba militaire hôpital wana nde yango baopekaki mwana tovanda nzambe yo otindela biso infirmière moko oyo bandeki kozwa soin mwana wana azalaki infirmière te azalaki ange ye ndenge banda ozwa soin mwana biso akovanda na bandi kolendisa biso mona azolendisa biso abi bozana eloko te me nzambe aza nzambe baobimisa bino kapo ekoma esiko bamenance oyo ndenge eza koefo kobima babengi sikoyo hôpital oyo esala ya biso transfert na hôpital oyo tozalaki wana babengi komona na bando osambela nzambe na binzambe soki babimisi biso awa eza te mpo tokende hôpital mosusu nde bakobimisa biso atokende direct na mwana na nga na ndako tokende mosusu hôpital mosusu te tokende direct na ndako nde ngai na bando osambela nzambe na priere na kaka nzambe mpe asali ke ntango babengi mpo hôpital wana hôpital wana mpe lobi non hôpital oyo esala ya biso transfert wana elobi te biso mpo aplace ya bombe eza te bino bolobi ke baa na mbongo te bongo biso baosali rééducation esenga mbongo kozongisa bamiscle makolo na koye kuse koloba lisu mpe zwaki defo babe eloko wana nyonso tu mpo tosala yango esengaka mpo mbongo bango siko bana bango na mbongo te po tika bango bazonga na ndako na bango
bien-aimé dans le Seigneur. Mukomusu na kenda kusambela pona mwana ngana bosa na date sote zaka le 19 décembre 2019 na kenda na telemi na mbeto mwana ngana osambela na binzambe yo za nyonso or l'or l'argent diamant tout appartient. Ndeni okotika mwana ya servante na yo bakanga ye na hôpital likolo ya kozanga mbongo yo loba likambo bandaki ona ebandeli osorti na suka nzambe mpo ani otiki ngai na bandi kolela na osambela na olela na osambela na olela nalobika amen. Tremblement de terre esalama bato bana gabo bayebi histoire. Tremblement de terre esalama ya quelques secondes. Nzamba yebi singa lobi nzamba ye komemanga na passage kotan bakangaka bapotre na kati ya prison na nzela ya louange l'adoration. Tremblement de terre esalamaka prison efungwamaka nzamba ye singa lobi oza libre libéré bino na kati ya prison oyo parce que hôpital eza mpe prison parce que ezali bamoment moko vraiment difficile na bonzoto nde bakomi koyebisa papa mwana bamédecin chef wana bakomibisa papa mwana yo oza étranger oye koescroke biso ya bino ala escroke bino te nga basala ya biso transfert a bino momboyambe ya biso bino mombosali makambo na bino nyonso sikoyo nga na escroke bino nani escroke bino te parce que makambo nyonso to esalami bino mombozalaki d'accord oyo mpenza siko esengaki bamikanda moko boye oyo esengaki opona ozalaka vraiment awa oza mpena reconi mpo bazwa batosigne décharge ya kofuta niongo wana mpo esalaka parti wana esalaka 1,700,000 et quelques mille donc to baka 2 millions de francs CFA monta somme parti wana esalaka me tozalaka mpe na mbongo avance mpe tozalaka me basalaka kutu réduction ya facture wana tozalaka na yango te nga mpe nazongi na nga mpe na ndako nayasi papa na bike nga bastress oyo makoka o te nga nazongi na nga na ndako nake nanga kosambela yo tikalaka kaka soye mpe baokango papa alobi tusoyo bozwa ntanga nakoma ta nasala ata ménage na kati hôpital babimisa mwana na ngai ezala te ake tikala nga nazongi na nga ndako omo bana na ngai bamona tiki bango bana hôpital bavandi mokwa liboso ya mibale ya misato baye kobenga bango wana deja na hôpital wana na hôpital mosu 10 jours na hôpital mosu 20 jours esalai déjà presque esalaki 1 mois makambo wana se déroula dans 5 mois 1 mois makambo wana edéroula ekosala ke baye kobenga papa na ntongo moko pesaka mokanda nyonso oza nango pesa mokanda kuto bango kutu balingaka te ebabi pesa mokanda pesa mokanda nyonso toza nango apesa ya signe décharge tolibere bino na mwana na yo bobima nzambe so apamboli bino oye koregle facture bobima c'était comme ça mokolo nyonso ko navanda na ndako na ntongo kaka papa abenga na telefone alobi toya dia na mwana nzambe msinga alobi banda kosambela prière ezalaki siko nzambe msinga abi na prière na ngai ya 12 na banda osambela na banda na kati ya ndako nabima ntina nzela nyonso tu baotambola ntina kati na prince makambo nzambe ya moi ezala lokwa folie mais vrai nabima na banda kosambela nao na ndako tanga na biso towana hôpital mwana na biso ya liboso bageno eyinda ya mwasi chaque jour ye bafukamaka akomondele na nzambe mpona leki na ye parce que kobotama na bango bazalaka balekaka ya ebele te nalandisaka bango mibale siko vide wana ye bandoko batemi azalaki kobondela toujours mpona leki na ye nayeba nko mosusu mwana alati jipe moka mopusana na miniti wana no tosedepouye na babiloko ebelebele te menga mosu deja nakomia kosedepouye na babiloko me bana amoi bageno mwana ekomi mwindu mwana tuni ko bageno noko endenge abi mama moi j'ai pris pour ma petite sœur tous les jours je suis à genoux je pleure je prie gloire à Dieu donc maladie oyo et problème aux situations épreuve ememela biso dimension de prière biso nyonso ya makasi na kati ya ndako malgré tozali deya kosalela nzambe me dimension emataki na l'épreuve eye kosala tobimi na mwana papa bimi na mwana na hôpital
bimisi mwana biso bimi na hôpital nzambe libéré kuna mabime toujours paralysé lisu moko moke paralysé liboko ya droite na likolo ya droite alobaka pe te ntango toyeni na ndako papa alobi ayebisi mwana abengi mwana alobi mama yo oza mwana oyo deja obande kotambola obande osala makambo na oyo moko makambo osombela bakushi biso toa mpe na mbongo osombelaka bakushi te toza donc yo deja oleka de étape bakushi eza mpona leki moko aza na moke yo oza esu na étape bakushi te pake akushi oyo nasombelo eza pake akushi ya suka na osombelo esu kushi te nde tozosambela papa koti jeune wana siko papa fwa makasi nga so natali kaka mwana lisu natali mwana paralysé nabosani kutu nzambe abimisela ngai kutu nakufa me ntango naomona kaka aspect physique ya mwana moko ekimisa mafwa me nzambe azalaki toujours wana nzambe ayekosala nzambe asali nzambe ntango papa asali je na 3 jours wana mokolo moko papa abimaki wana nga mpe kaka na la recherche kaka ya kolukaluka kaka vie kende na nga mpe nazwaka mwa bricole moko boyeba na gabo tobinga yango bricole nandoke nanga mwa kobricole kozwaka ata mwa salaire po kovanda boye pourtant na plan nzambe makambo wana ntango esalamaki mpo na nga nzambe abimisi nga deya makambo ya kosala ayaki mpana keluka mosala tikalaka wana nasalelaka nzambe me nga na ndotalaka bonzoto nde nakeli su koluka mwa bricole moko nakesala nakendanga kosala nga nazalaki te papa mpe abimi mwana mpe mosusu ya mwa mokolo akendaki na ye mpe ekole donc etikali kaka ndako kaka bebe alali na chambre na mwana oyo abimaki na hôpital azalaki paralysé siko boyoka ndenge nzambe aza monene paralysé atelemi akei non nazonga mwa nsima moke tozalaki sikoyo soki tozosambela tovandisaki kaka wana tovandi eka wana biso tozosambela tozoadore nzambe ye avandi kaka wana na biso aloba te lo te me biso toadoraka nzambe tosambelaka toadoraka nzambe toyembelaka tozosambela ye kaka wana moko mosusu tozosambela kaka boye tozoadore kaka nzambe Dieu siège au milieu de louange et d'adoration, c'est vrai. Tout ce qui respire loue l'Éternel, c'est vrai. Tovanda tozo adorer nzambe tozo louer nzambe mwana wazaki alobaka te mwana pe adora nzambe ayembela nzambe il n'y a que toi Seigneur, il n'y a que toi mokolo yango toadora nzambe comme jamais maloba ne siko mobimba ekomeka yango soki choice toka amen amen adore nzambe adore wana ezalaki maloba bandeko siko ya kotambola oyo nabeteli bino motu azalaki na ndako papa azalaki te nga mpe nazalaki te nzambe asali mpo nzambe basurprise mwana okaposa kosesoulage akor douche mpe na toilette ezaka na kati ya ndako mwana atelema akenda sesoulage leki ne pa beba alamuki akangi ventilateur aye avandina papa ne aye boye akuti ventilateur yaokama toye moto okangi ventilateur wana bandeka koadore nzambe mais so oyebisi ye maloba mosu aloba na ye te adoraka nzambe na aire ya prière soki olobi na amen amen soki olobi au nom de Jésus arépondre alobaka nkombo ya Jésus adora nzambe na prière c'est tout makambo azalaki na oka kosala yango wana tie kokoma ndenge esala biliswa mwana wana siko papa soki kotana vana beta sete papa soki siko fwa koleka nga ayebisinga alobi mwana na nga otambola mwana na nga oloba liswa wana ekosonga normal liswa esonga lelo mwana biso atambola mwana biso aloba ki paralyse esila na prière koloba malobe ya na prière liso ezonga na prière lelo oyo mwana oyo aza lokwa bana nyonso atangaka aganyaka mpe bapourcentage na ye donc nzambe azongisa ye ndenge azalaka tofuta mbongo te po tomatie baklasse atangaka bana mayele nazoresir mpe aza na témoignage ya malamu na classe na bango balobi maîtresse na bango alobi ye atrishaka te na babiloko baninga
ya concentré na makambo parce que avant akuta na makambo c'était déjà une fille très intelligente mais nzambe asala ke lelo yo tomona bonzambe na ye na grandeur na puissance na onction na nyonso ezalaki yango wana témoignage ntango toloba yango ezalaka mpona koédifie peuple de Dieu eza na mutu mosusu ozomona ke yo ozangi ozomona ke kozanga na oyo oza nango problème oyo oza nango okoka korésoudre yango te mais na nzambe tout est possible à celui qui croit en Dieu. La personne qui prie il est capable de tout. Mutu apriaka mutu avivaka na vie ya sanctification mutu avivaka na vie ya kotosa nzambe mutu wana aza capable de tout. Prière et déplacer à montagne. Nzamba ko cha une preuve mona situation moyo simbi mutu lobi nzamba tiki ngai nzamba tiki yote. Nzamba za wana. Na kumisa nzambe alingate to beta tolo bake tozaki na mbongo na biso ya mwe soutenir mona na biso na ba situation wana. Tozaki na mbongo te me tozaki te na nzambe. Tozaki na nzambe tozaki na mbongo te tozaki na nzambe. Tozaki na nzambe tozaki na mbongo te me tozaki na nzambe yango naloba eloko moko mbongo esoba mutu te kosapuye na richesse na yo te kosapuye na babien matériel oyo omona liboso na yo te omonaka yo déjà fin te sapuye puissance na yo makasi na yo ezala nzambe ye nde mutu aza capable de tout mingi bakota na baopération mwana biso aleka nango mingi bakuta na baproblème mwana babimaka na bibembe bakunda bango bazalaka kuna bambongo bazali na bamituka bazalaki na babie bazalaki na bamapango ya koteka ya kosoutenir bazali na barelation ya bambongo ya bapuissance mais bato babima na bato na bomoi te bakufa donc ezalaki yango wana témoignage ya mwana eza moko ya école spirituelle oyo nazoloba eza déjà oyo nzambe akosenga na école spirituelle par la grâce de Dieu nzambe apesa biso toujours makasi apesa biso vie mpona kokoba toujours na elanga na ye ezalaki ya bino ya servante ser Gladys Mambimbi oyo aza na posa ya soutien ya prière oyo aza na posa ya contact na biso numéro ya mwana toujours nazorépété eza plus 241 plus 241 62 85 13 75 75 ndenge biso na congolaise tolobaka 75 biso na congolaise tolobaka plus 241 62 85 75 plus 241 62 85 13 75 soki bobengi bokozwanga moko nazalaka nanga te na baoba soki ndenge nini soki obengi nga okozwanga soki namoni apele no te na korapele soki otiki voice na korépondre oza na posa soutien ya mabondeli oza na posa ozotraverse situation moko oza na posa opartage na ndeko moko opartage passage biblique osolola oza mpe na posa mpe en tout cas so oza kaka na posa ocontacte biso kaka na nyonso numéro na biso yango wana na grâce oyo nzambe atia kati na biso na grâce oyo nzambe atia kati na ngai simple servante na ye akoki kopesa yo mpe solution na baproblème tobandaki na ye alpha tosuki na ye oméga. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. À la prochaine, à la grâce de Dieu. La chaîne qui vous édifie.